Hmm. Bokota, bokota ni mission na bino, bolinga mingi, tofungola misu ezaka ya kufungwa mandeko na nga na ye lisusu, tosolola kande ezalaka malgré ba grippe, bamo ba santé tungisi, mais nangolo nzambe ekola azobatela kaka, on a été tosolola kande ezala kaka, bandeko na nga nalingi bino mingi, ba gros bisous na ndeko nyonso vraiment wazo ata na ye ya olanda nga wana omona ye mo makopa Chantal Sako makusu, mobala Montana mwasi ya Montana le muntu, ba gros bisous na David Kiajose mobali ya Nono Lumboto, ba gros bisous na bino nyonso na Guy Polo na Saragossa, ba gros bisous na o nzamba pambola yo, ba gros bisous na makopa Piga Pierrette na Belgique, makopa nzamba pambola yo, ba gros bisous na Karine Saka mobali ya Cyprien mwasi ya Cyprien pardon bolimbisa mikolo mibali kezo bolimbisa mwasi ya Cyprien Matondo Karine Saka, ba gros bisous na Guy Mputu mobali ya Nadine, ba gros bisous na nzamba pambola bino na Kemba mbote na Nadine mwasi ya Clément na Biliba, ba gros bisous makasi na ye moko ya Germaine, ya ba gros bisous na lingi mingi nzamba pambola yo nzamba mona yo, na mbali na yo papa Edi, mon papa ya Daniela, papa ya Lionel, ba gros bisous na bino nzamba mona bino, ba gros bisous ke makasi na Solange, wana baka na benga kaye kunyada wana semeki mwasi ya JC na Biliba, ba gros bisous na bino nzamba pambola bino wana na kena makasi na ye moko oncle wana noko ya la grande dame, oncle Chesco na Suisse na mboka ya Berne, mobali ya Françoise, ba gros bisous na oncle nzamba pambola leke mama na ngai, ba gros bisous na ye mosusu oncle Benson mobali ya Anima Timambote, ba gros bisous nzamba pambola bino nzamba mona bino na lingi bino mingi na ye lisuto sola kaka mo mikolo esale ebele bandeko na ngai tosolaka ndenge ezala kaka, nde tosolaka bandeko na ngai l'émission nasala na site olanda biso nyonso ya bopeto bandeko, bopeto nde makambu babi, bopeto nde bopeto babi propre nde yango nde eza esungaka ekontaka wana mona ye moko mama bopeto lisusu makasi piga Pierrette mama bopeto vraiment na mona ye moko Chantal Sako mama bopeto lisusu babi bopeto nde makambu, bopeto esunga makasi bandeko na ngai, babi la propriété c'est la santé, propriété esungaka bandeko na ngai na si tolanda na émission na tono na salaka wana ya bopeto wana mona ye moko petite sœur Olga Kiambi, ba gros bisous wana ya eza wapi toza wapi babi eza kaka na tofongola misu nde bopeto nde makambo bandeko na ngai, babi bopeto mwasi fois la propre, mwasi fois la bien ndako eza la propre bandeko na ngai, ndako eza poubelle te bandeko na ngai, esika kovanda ezalaka poubelle te, bandeko ba mwasi faut la propre, toyebi biso toza na poto ata bata ya mosala batebi bakoma baka naka ya kolemba kase te bandeko mama, yato yaka kase ata oyaka uta osala mosala, me bandeko na ngai koneglijaka place ovandaka te, omona mutu so asalaka asala na hotel oketela hotel akenda kobongisa propre ozonga na ndako na ye mbindo salite bandeko na ngai, babi bopeto nde makambu, mwasi fois la propre, mwasi fois la classe, babi propre na nzoto, propre de siko vandaka omwe, propre siko vanda salon na yo, cuisine na yo, neneka na babi sika misatu na ndaku oyo ezaka ya konéglige na bite to néglige chambre mpo ngai nde tinga na lela chambre na ngai nde na lela ngo bandeko na ngai na lela mbetu na ngai loko elo mosusu bandeko na ngai, donc tokoki konégligaka chambre te, tokoki konéglige te, mais c'est 3 places oyo ngai nalobaka salon, cuisine, wese bandeko na ngai ato uti musala oye ya kolemba bandeko na ngai wese kosuka na semaine mbala moko te okoki kosala benga ngo mene mabe yango kosala eza ménage so koza bano bane kosala wana site boy te, mais eza ba ke uti musala oye na yo obonga oyo osisi kosokola
oniki wese no pona journée ozala te bana msu bato so ozala tika bana bien mobali mbala sala kape oyo ke mobali ba makambo wana ezaka te bisa ya makambo biso basi bandeko na ngai bandeko donc ato uta musalo yeso esengi onika wese na yo wese ko nika mana semaine une fois te bandeko wese za ba wese za na kata ndako surtout eza ba wese faut ça propre chaque jour. Cuisine na yo propre chaque jour, salon na yo propre chaque jour. Ne faut qu'on lande la que chose na bana, bato ba oh bana ba baby sa to boite si bana ba baby saka. Mais o moni bana ba koti mama ko ya koza ko te bute ozalaka ya kolemba te mama yo ko ye na ndaku na yo to uteki musala so esengo sala mwa limpieza ya rapide mwa ménage ya rapide osali sala bien bandeko nanga po ebike obima na ona tongo ndaku na yo chambre na yo cuisine na yo aussi fait la propre bandeko nanga batu mususu mona lala kana mbetu na ayo tanda mbetu kana butu wala kuteza kotanda te ezaka ne tondo na ba frite ozaka to haba mike oyaka pupuli kama ba pousser au mato finiki non mande mama faut ozwaka temps ba kota na ndaku na yo vraiment so to biki to sala biso to sala ko kubima ko na musala mais so esengi fandi la ndaku no sala ngo propriété eza bien makasi eloko msuda ingana lo bandeko na ngai mbetu babongisango aussi siko la mukate bandeko na ngai bandeko yo siko la muka surtout bato bakena sala ntoke na musala na tongo ya samedi pour so ta basala di lundi à vendredi na tongo samedi bandeko na ngai soko lamuki okiti na mbetu osiki ko sambela bandeko loka liboso fongola ndaku mobimba we ndako fongola ndaku mobimba ndako ekota mupepe ya bien. Osomona bandeko nanga surtout baso bi bato bakena matongo batika bana na mwana bana kubanga baba yebi na bango te mais bato ozaka sala onga na oloba na bandina na muto asalaka vendredi na tongo bien ata vendredi te pardon samedi te na tongo kaka ya samedi surtout ba chambre na tongo yo bimi na onofo bima yo siso la olamuki na mbetu na yo fongola fenêtre chambre na yo mu pepe ya libande kota oya ndaku ya mu pepe to respira kala butu ebimaka bandeko nanga bino bato bozwaka temps wana te vendredi pardon samedi na tongo yo lamuki na tongo wana po osmoke na musadi lundi à vendredi mais samedi yo lamuki ndaku mobimba fongola sala bo baba rapena li pièces profundo donc ménage vraiment donc o ça pena te ke ya komba likolo wana za ba lundi banini ya lo benga o pena li pièces pena donc ménage makasi o ya ko tombola baba kiti ya ko bouger biloko nyosa ndaku bandeko mwasa komba ndaku te ozo komba kaka do ozo leksa kaka ba mipandi o etikala non mwasa ozo komba ozo bongsa ndaku na yo esengeli ko tombola ka ko déplacer biloko esenge boujaka o déplacer kiti o déplacer o boujaka esengeli ko déplacer ango po ba salité ekotaka na base ba poussière biso to za ba mike na sexabino tema to za na mama ozaki street soki aye na butu bango babima tongo bato bakokenda koteka bino botikala na ndaku soki aye tulino bokombaki ndaku osi tokombaki bopangusaki ndaku osi bopangusaki bandeko nanga mama koya kaka na pesa mne exemple ndeti o me nini kiti aye boya atie loboko ne boye akolakisa o boye elakisi ke soko kombaki ndako mopangusaki bakiti te opangusaki pareil te bandeko nanga ndako so okende tala poussière autour de ndako bato balalaka bakanga bandeko nanga eto lalaka ka na butu yo kangi ndako mobimbo kitisi percer toldo kitisi biloko tout po lala bandeko nanga poussière ezaka na kata ndako yo monaka banari me banda bato esilaka te bosoto poussière maman il faut qu'on pense à ndaku bien qu'on pense à pareil na yo et loko nyose sengi qu'on pense il faut qu'on pense à ngo bien na muto asala kate maman il faut qu'on sala pena li pièces na ndaku no chaque jour banda ko poto situation za ozotala ngo bo mo nete ya salité yo zwa kaka ba kombo ale banda ko komba au moins na ba salité ezaki na est na l'ouest na nord na sud bandi ko bimela yo maintenant boyo ko mona ngo te
Bandeko faut kopangusa ndako bien ko komba ndako bien ko bouger ba biloko esengi ko bouger pour okomba ozwa moyo komba ndako no bien pour ndako za la propre mona makopa moi c'est propre faut kombaka kokomba ndako no na ndenga bien aussi si kokomba ndako no ba porte faut ba fenêtre tout eza ya kofungwama bandeko na ngai et tout so bona zo komba ndako na ba fenêtre kangama bandeko poussière zo kende wapi bandeko on a lingi bino mingi bo peto nde makambo moi c'est la propre propre malobate propre nzoto te propre ne siko vandaka moi c'est sengeli la propre bandeko na ngai o tout ozo komanda wango boye poussière no saison ezo tourner kana likola ndako boye yango sanga so ngo komanda kuna yo ofongoli ba fenêtre nyonso ozo komanda kuna yo opupuli ba kiti osali nyo mupepe o pardon longoli ba pousser tout oko silisa otiki ndako ekoti mupepe bien soko pangusa ndako apo okangi ba fenêtre bandeko faut ozala propre bandeko na ngai na muto asala kate chaque jour faut ça randa kuna yo ba mtaye pena tali peso vandaka bandeko na nga apesi yo a respecter a boa kilo ba fleur bandeko faut ko ozala propre wese ba sokola ngo chaque jour eloko na banda bino batu bo salaka bozo a raison te na yaki na lembi mama okoti po sokola nika wese na obie po na journée ozala raté nika wese no bien po bato ba na journée na ndako ba respirer pe sola bien na kata ndako bandeko na ngai ezate ka ndingo osokola kango samedi osala kate o que sola samedi oyo sala kate une semaine wese eza loko oyo sukwa makashaki opena zo bisabino bandeko na ngai wese sukwa makashaki jour faut que sala ka propre na kata wese na yo otie bino ba bengi propriété osokoli wese na bien soto ke na chambre idem na chambre na yo olamuki na tongo bandeko na ngai okitisima bolimbisa okitisima ko na se eloko liboso bandeko na ngai kende kotombola nini na yo persia na yo nini fenêtre fongola fenêtre putindika ba rideau fongola fenêtre mupepe bien ekota ba bongisa mbetu te ka kokitika na mbetu buludu allez obandi ko bongisa ko zip kambetu non genre badra na ofini kaka zongi sango na sima kote makolo na yo bien soki sengo longolo yo déplacer ngo bandeko na ngai otiki mbetu mupepe kota ya mupepe bien kota na mbetu na yo soki mupepe koti bien na kata mbetu na yo bandeko na nga wana nde oya obandi ko bongisa suko mbetu na bien bongisi mbetu na yo bandeko mbetu ba bongisa ngo na butu yo ningola la kati yo ningola la te bino watu ke na misala bozwaka raison musala te batu so chambre tonda tala bilamba chambre désordre chambre respirateur bandeko bilamba biso tozala na poto za bilamba belé mais ko yeba ko bongisa bilamba bien ko plier bilamba ko tie bilamba na place nango ngako na lingana nga kakalakani wana te. Donc, copier bilamba na yo bien au tiango na place nango. Mande ko kotika chambre te boye kaka non te. Bongi sa chambre na yo bien o tandi betu na yo o longe mo bilamba to longola na butu na chambre faut toujours tout ça na armoire faut za na nino ba crochet bilamba. Ezanga te pona wana nde o crochet emsusu peignoir na yo na wana nde o crochet nini comme c'est dit nini comme c'est ma nini pyjama na yo bande ko na ngai ezanga te na ndapo pyjama gumba ngo to kotisi na armoire te o crochet ngo na nino parce crochet ba bilamba ezanga te na chambre bande ko na ngai place o ba tiaka mo su aimé o ko crochet su aimé na yo ezanga te bande ko eloko anezanga te na chambre obongisi bilamba chambre donc so fongoli porte boye senga il faut emona na mbetu kaka na ba biloko to tiaka na nini na chambre ya bien ete ba bilambo balusi miskoto bilambo balusi miskoto ba sapatu non chambre bonga ndengo na te bandeko na sengi biso bo peto nde makambo moi si esengeli azala propre propre na balabala te kande na obandela propre na balabala te une chose encore moi si alala na nini na pantalon quelqu'un te bandeko toza na poto eza ba auto baza na friki loko to tala même otala te to na moi si na pyjama
bande konanga mutu so mona non elamba wana kaka awuteki nanga kalingi la kyongo mbisi na butu bande konanga yi akalingi lengo mbisi ye wana ake ko matala mbeta lali eza soni yo da butu byo osala ki musala na elamba wana osala ki na musala longola elamba wana surtout bato balala na bilamba na bango na nzoto bilamba ko bimela omona mwasa kaka ndenga yaki wu amibwaki na mbetu mwasa za elamba bimela te asa elamba afandilaka na ndako te bandeko pyjama ezanga biso te po na ba pyjama ba sirvette yango esalaka ofandela na ndako ya kofandela na ndako po ozala l'aise bandeko mwasa koki kozanga pyjama te pyjama ekoki kozanga te peignoir ekoki kozanga awa na poto surtout naolobela no poto moto akoki kozanga yango te na ntongo etolamuka toutaka na mbetu esolala na sengle eloko liboso obakisa na nzoto eza nanu peignoir na yo yango biloko wana ekoki kozanga te na mwasi awutaka te kaka elamba obi na butu nde ezala osalaki nango mosala yo wana mbala boke kolala nango mosu akalingaki meme mbisi ye wana ke amatiaki matala mbetu longola elamba wana bie sokola mai na yo zwa pyjama na yo siko bie lata yango mabala bato beye mabala ezokokufa tozoyeba sanse mwana mutuka boye oyo bakabwani mosu mobala baye na ye solo do abaye na ye sali te tala video mo balakisaka mikolo te oleka mwasi bale banzungu akolambela na bawese ovandi pa otali banzungu eza na YouTube obi tuna no banzungu na wese kene kosala nini atokisaki mai ya kosukula o nini mama atotokisa mai ya kosukula okotokisa mai na nzungu na yo zwa kantine banda na wese zwa kantine mema ngo na cuisine tiande mai okomema nzungu na yo olambela na wese te bandeko na ngai bopeto na linga bino mingi basi nyonso babone nyonso ya tofongola miso na bibino nyonso boza propre ya ola linga bino mingi moi sauf c'est une propre et au saleli elamba wana weekend abana nataki na journée na lambela ki ne lamba wana maman ko ke matana na mbetu te na poto pyjama za moins cher ensemble la pyjama za ba 12 euros ba 10 euros moi ça ko zanga pyjama te personne na ba pyjama te 50 za moko non okola la pyjama moko te msusu na semaine ozaka na pyjama moko mutaoza na pyjama moko te oyebi ke donc de la lata ki banda lelo ti ero lelo na longoli olati mususu e banda lelo ti lundi ti mercredi olongoli osusu moko ya mercredi ti okoma nango su dimanche eza mabete mais pyjama moko une semaine bandeko mama tozosoma ba yoshi tozosoma ba biloko cher pyjama eza 10 euros bana no bakoki kozanga pyjama te bana no bakoki kozanga peignoir te bandeko na ngai eza loko moko eza non naende baba no bala nada non eza pena na nini te ya cher te bandeko na ngai ate eza cher pona bopeto na yo pona propriété na bandeko ekoki kozanga te bandeko na linga bino mingi vraiment ndeko na linga bino mingi basi nyonso bopeto na linga bino mingi ba gros bisous nzamba pambola bino bandeko yo lamuki na tongo kotanda metu na ombala moko te na lobi pete so otani ba moto yo otana ona buto volala non tika chambre kota mupepe ndako kota mupepe bien tika kutu angona no bongo bando olamukaki kende ko bongisa ndako salon na yo bongisa ba wese na yo bongisa cuisine apoke no kosuka na chambre na yo obongisa ngo bien pe se koti da mupepe opupuli pena bien le beau tandi lisusu propre chambre sengeli so ifo ala poto boye bien ba chambre kama porte kama marate ba porte ba chambre kama marate mona mutu so kanga porte chambre ki makasi abongisa ki te salite mutu so kanga porte chambre bi ke kuna bo sote tondi kuna ne ba omona bandeko chambre za place olalaka donc ngeka nde na uto sabino na lela chambre na nga makasi esa place na nga la lalaka donc en lali na liko respirer na respirer me peut pas bien pour so bilamba ça par-ci par-là bandeko ba sapatu par-ci par-là o respirer ni solo ba sapatu lata ki emsu emisa solo donc bomba ngo place bien eza na place na ya propre non oya ka butu so mona kaka ayeka longoli kaka bo non basi bo peto na lingi bino mingi mabale belezo kufa likola salité libale kufi boso za ko ba boya ni kwa munoko lelo ko ba la salité ba boyo poza salité
Moi c'est sengeli ozala propre. Zwa ta ya kobongisa cuisine na yo. Ya konika cuisine obi ya kotie loko na place nango. Donc moi c'est sengeli faut ozala oh non, le ba papa te. Papa soko ko aider yo na volonté na ye, mais muta azwaka soin ya ndaku eza mwasi. Moi si nde yeba ke fleur on rotiango place boye, ki tu ekozala place boye et kopo ekozala place boye. Papa ba ki parla bango te. Nga na yeba garçon mo boye, ya ba otene mu auti ko sokola pena ko azwi savon auti ko sokola nango a déposer ko TV. Savon ko sokola bande ko nanga. Po mona ke ba papa côté na ba donc nga na comprendre nga bango. Mais maman bopeto nde makambu, moi c'est sengeli ozala propre. Koyeba kotia eloko na place nango kobongisa ndaku na o bien. Chambre batikaka ululu. Il faut ezala propre. Na yebiso pe to kanga ngo ko linga obongisa ngo te, o kanga ngo. Te, bongisa chambre na. Bo bongisa chambre ba maman. Eh papa ye, aoka na posa lala. Bon, papa bande kende na kiti. Papa bande ko lala na kiti. Po amona na chambre place ko lala ezate. Place ko lala ezate po salité eleki. Et si bobo tape moya boyo pe ezate mais kufla eka na mutema mama monambwa. Mafula kumbundu. Et kufla eka na mutema salité maman to bongisa ndako esengeza propre. Moi chambre na propre ba coucher ya bien ba maman. Faut pas exciter ba papa. Moi ba kusa bien décorer chambre na okitoko ba maman. Non ça l'émission popeto ya direct. Hein? Non ça ba direct ya bopeto. To sungana et ya te ba ya l'accès so pa na so yebite. Oh bo so yebe poni ko za ça été. Ngape des fois na fa na nota ba vidéo ba to to bakisaka. E su ko to bale ma 200 boye. Ah, te na bongisi. To sunga na kaka ma mama. Na osabo peto en direct. Ya ba nde mama esengeli, nde chambre esengeli ezala. Boya lo ngate ka ay pour l'accès chambre na te. To so sungana. Boya ka pa na ngala sese eza pe bate bele baza bo peto na ni ba bonné na ngai bele boya pa na bo binde na vivaka. E ngote ko soki na yo l'accès non. Na me to sungana. Emso ba te place ndeni ba tshaka kusela mbetu oyinde ba bongisi ba tshaka ba décorer chambre ba décorer ngo ndengo décorer salon décorer pe chambre na yo andeko mama faut bongisa chambre papa yabi o bipenga oni no chambre ban surtout ba tuso mona banda bulangeti inane boni boy banda hiver et banda Mamuta na poto saka na bulangeti moko. C'est la honte. Moi si faut ça ba dra mbetu et sengeli fait ça les belé. Faut ça ba dra belé. Nga ba dra nga mbetu na chanja ngo emsusu ko koma pe na semaine. Mais bulangeti nelo na sala utala sok pona linga ngo. Tema na linga ba deko na linga chambre ngaza kitoko de olongo mama fo longo la bulangeti o saleli yango tel bito bulangeti to finir nango 3 jours bien une semaine mama prier yango so que ça place mo sengi utika ngo eleka mo pepe après prier yango zongi sango na likolo pour convertir d'abord yango na zo senga il faut na sala émission na sa vidini direct ya bopeto ya neba bongsa chambre au pliango bien ozongisi ozu mususu otandi banda hiver et banda ozaka na bulangeti moko bandeko na ngai na relaxa ndeni ni ba protéger bulangeti okosa nango pe une semaine to 2 semaines mais un mois te na tindi yote so na bi 2 semaines pour episode nango mibale mais so za nango belé na semaine ko changer pe bulangeti moko et rotier ba drap mususu ya propre ko changer pe bulangeti mususu pona ko décorer chambre no kitoko luka ba couser o ya bien o et ko décorer nango ba couser mo ya décoration o ko décorer chambre no kitoko chambre sengeli faut ça bien bande ko na ngai et c'est faut ça propre
Et on sait ça direct, il y a bopeto, il y a bon sa chambre, bien ndaku salon, bien c'est tout pour tout ça prendre bande ko ngai. Et on se mona moto ça koli akenda ka classe. Ah OK ka ko yekola, OK ka ko bakisa. Eza on mabete. Na olakisa na direct wana ndeni ba protéger couverture pour ça nango 2 semaines. Pour couverture donc couverture to fini kango to zip kango bena la sabino ndeni ya ko protéger couverture pour ça soloter ti rolongola ngo 1 semaine au pliango bombi pour que soit couverture so to ebi na protéger mbongo mais pour sukula ngo tant tout temps et c'est ko protéger ngo sur la mutoke comme na couverture te na olakisa ba bisenge ka balakisa akaka bandeko na ngai mutakoka kande na loba azate biso so to yekola akaka. Moi, je suis ça, femme de chambre, mais il y a beaucoup de même bête femme de chambre. Ngakutuko, n'ekola na bon sera bête l'hôpital. Quand des accords, ok botaille, au côté hôpital, ne maman de bayar la tombe ayeko tanda bête. Bon sande boye, na yekola ka wana. Na yeb sabino te ko na yekola na chasse la kosibino. Bien Afrique, nada. En Afrique, tu as un système africain. Malgré ça, la décoration, mais système africain, ko tanda pendam betu. Oh, tout le monde a un hôtel. Maman, na yekola bande ko nga. Na yekola ko yekola na hôpital. Pour nga ça na femme de chambre te. Bande ko photo ça la propre, ma maman. Moi c'est ça que ça la propre. Douche na fait ça la propre maman. Au moins la douche mususu mona tala banzela mwindu. Oso tout la douche ça na poto. Yo ke on ankele. Bande ko maman, kitala tala. Kitala tala les place ko za kitala tala mona on dirait tu vas pinter à couleur la kitala salité et roso pose nga na classe balaksanga ezate o wapi balaksa na classe na hygiène balaksa nde ba posaka et roso brosser munoko na yo kitsa mutu na ona se ezate zo brosser et yo tomuli mutu na oli kolozo brosser boye ba so nyose zo kima wapi na kitala tala au côté na bani boki tata la salité ba soy to relaxa on a bopeto na to fon la mi nyoso eza no yo fon li misu o ye qualité do na fon li misu te libalo ko perdre ngo bande on a ligi bino mingi na ligi to perdre mabala bo perdre mabala to bongisa po ba papa ba sepela papa pe belé bazo déclarer salité kitala tele sika place ya kotala na kotala elongi na ngai ndezongala taleti botaleti kitata na ngabo na otala elongi na ndezongala non na kotala elongi na zo mona ndi ba tâche ezipinga elongi te kitata za place propriété et au moni bana ba yibi na bango te ko lakisa kaka mais wa te salité maman kota tala po mupaya ko ile bana ba bibi mupaya ko ya kokota Joie qui ça ni bien pangu sa propre qui t'a les a bien ma maman yo kota na banyo na o mona te ke wese ne za salité o mona te ki tata na yo e za salité mais to so sungana mutakoka asate wese ba sokola ngo chaque jour wese ba sokola ngo na semaine ba mote bino ba mosala bo ka raison musala na saki ko lemba te mais là, vous savez que à tous à kolemba et yo koti na douche pour osokola nzoto na yo profiter nika wese na yo pour la journée za la rater bato ba otika na wese ba ça peut propre bato otika na ndaku wese ça la propre bande on a lingi bino mingi ba gros bisous na bondo ça landa émission na ngai muto no ça s'abona l'émission oyo na lingi bino mingi nzaba pambola bino yebale moko maman la grande dame Antoinette Matuvanga la mwana nde mama la grande dame na bandeko na nganyo so bisika bozali na lingi bino mingi nzamba pambola bino nzamba mona bino babibo peto nde makambu bopeto bopeto nde jouaka bopeto nde babi salité eza lisumu salité eza péché salité eza lisumu mutako saminote po salité mutaka salité donc moi c'est ce que ça propre
kotika mobali yo te comme loko esclave na yo yene yo ovandaka na yo yo salaka bio za te oya pe ba yango wesaka ba sokla kite mobali no soklo wese boni boy ba papa sunga biso eza pe mkozu pe na fait play à koti a soroli wese eza ranango soka za pe na temps eza obligation te ke mobali no mtando tandila yo mbetu mobali no mtando lambila yo mobali no mtando non eza obligation te na fait play eza ranango papa pa koti abi lelo nde na sepesa mama ezala nango ba gros bisous na libino mingi so tali cuisine so papa so à côté cuisine a bien a okalinga tama koko so tuno yawo mungu eza même so saka liboso ne boy teme eza ya yeku donc eza place na été cuisine eza normal azoluka mungu eza liboso ne kaba omona ngote ba papa eza rôle ya moi si wala eza babi devoir de la femme moi c'est sengela za la propre kozwa soin ya ndaku na yo kozwa soin ya mobali na yo kozwa soin ya bana na yo bandeko na bino mingi nzamba pambola bino ba gros bisous ciao.